Après Ah, kaka nde toyebisaki bino événement sur événement touti koperdre papa na biso mingi esilaki te nzokani mpasi wana nani esili te koperdre lisusu ya motuya lisusu na kati ya na biso mama na biso Solange awa toza na kati ya morgue ya cinquantenaire kanene mona bandeko ebele boye basangani mpo na feti te na saint valentin te basangani parce que bamonisi moko ya bango auti kotika bango eza bongo mama Solange Mondo ebisaki bongo na Bidor TV masolo ya sika bana poto oyo papa Makaya papa Makaya mpe aye kolela na biso bana na ye kolela ndeko na biso mama na biso bonjour papa Makaya. Papa Makaya komona événement ya boye nini ezosalama toyebi ke ezalaka soit saint valentin bonne année Noël mais esalami mwana abotami ndeko na bino artiste monene ya mboka na biso mama Solange ezosala yo ndenge nini komona makambo nyonso? Ezosala kaka te liwa moto asekelaka liwa aza te eza liwa esalama nango mais tosekelaka nango ata lelo so balobi na oyo lelo tala liwa ya mwani okamata mbango bato baza ti bana esengo liwa te ye mpo tokotiki ye moko ye okende esika bango baye bango baye kotika ye moko te me baye kozwa ye mpo bakende kotika ye place bakomela ye. Papa Makaya, osorganize ndenge nini mpona matanga ya mama? Kasi ozomona yo moko ozomona nde bato baza ebele batiameli message elaki bien et puis po confirmer organisation ndenge eleki mpe eza mabe mpe malamu fo eza mokolo ya lobi otala batie na cercueil ya bana mibali, batie na cercueil ya bana basi te nde batie na cercueil ya bana basi ya bana mibali soki batie moyen te azozwa moi wana fo lobi. Papa Makaya, na ndenge na bino tolobaka soda asali mosala na ye ezala bino moko kaka nde baartiste comédien bosalaki mo eloko na bino mpona kokunda ndeko na bino to gouvernement mpe aparticipe ata mwa moke te? Malemi malemi mindelo ali membre ya ANTPC alors ntango sango eyaki banda kokotize mpe mpona sortie ya corps ndenge eza lelo tobongisaki et puis bato mpe baaidaka batiaki maboko mpona makambo yango eleka na pepele na Sokoda. Bo nayebi te soki mpe azalaki affilié na Sokoda wana nayebi te nga nalobi oyo nayebi ya NTPC et puis atravailla mpe na fondation Tokanisa bango moni bango nyonso bajete masamba moni bango. Tomonaki na bamatanga mosusu ndenge gouvernement ezali kosoutenir bamatanga bato mosusu bakendaki bongo mpona mama Milolo gouvernement asali ata mwa lisu te ata mwa kopusana ata mwa kocontacter bino ata mwa contribution na cadre kaka ndenge ezalaka? Marc, question nde fo tuna vraiment masumu ebele otuni bapapa Nsakala ba bamembre na bakonzi na ANTPC aza mpenza na membre. Bongo papa Makaya, ndenge bozali kovivre na mama Milolo balobi maladi mosusu mpe eza négligence maladi mosusu mpe koki kozala ya kindoki maladi mosusu mpe toyebi te toyebi te mpo na yo mama Milolo kokufa na ye babi eza mort subite ezalaki kaka eloko ya 3 jours ezalaki négligence ezalaki makambo ya famille to azalaki na makambo na motema to eloko nini esalaki ke eboma mama Milolo parce que bino bozali bandeko oyo bozali kosangana na mama Milolo? Nga bino mama nde nanga prophète te nanga prophète te nakoyeba nde soki famille asaliaki bien négligence nakoyeba nde ya na ye nga na kote na kala nanga mpe prophète te naza mpe pembeni na ye te tobika maladi mpe maladi mpe soki eye elakaka te liwa mpe elakaka te. Merci.